s'abonner. Kuna ne ba pesa ba sangwa bien, ya kimia pour na ba artiste na bino et puis pour ngai. Donc voilà. Je vous embrasse. Allez vous abonner à la chaîne Solo la vérité de Miguel Niema. C'est mon pote, allez le suivre, donnez-lui de la force et surtout passez une bonne journée et n'hésitez pas à vous abonner, à aller regarder sa chaîne YouTube. Je compte sur vous, bonne journée. Pas de loi de Paris. Alors ici pour Miguel Niema, suivez tous la page Solo la vérité. On est ensemble. Aujourd'hui, soyons fiers. Fallait pour pas décrocher devant tous. Alors pourquoi vous continuez toujours le même discours? C'est les kings de Kimakuta, les maréchal Rivekono, les Alikamolimo. Nous avons présenté Bino affiche. Il y a album Oezobima, titre Religion qui tendi ordre mondial de la SAP. Donc, première chanson Oezobima, il y a Big Gantsumbu, jeune premier. Et Rolanda, il y a Religion qui tendi hommage à Stervos Nyarko, c'est Papa Wemba. Donc, Kalate, Oezobima, donc, mais, Oyon Sobazuna nous tenter. Il y a un message oyo balinga mabanga bobenga le plus vite possible pour na 2-3 semaines pour na concrétiser banzembo ya mibale ya forme ekubima numéro boko zwanga eza vite fait Suisse 0041 indicatif 79 204 13 75 pour l'album oyo na récupéré les deux dinosaures ya Indusa ya la musica Luciana de Mingongo Oboyebi na Joli Baki Yamen y compris Petit Nangaï, Oyo, Azoub Mamikolo, Yo, Gabé Aïm. Donc voilà, message nga passé bien. Quand on a donc chaîne YouTube pour na bateau yo bozo zela popo somba Rive Kono TV. Na bandeli Rive Kono TV. Donc ba melopo ezo ma rapide so bokoti, bozo information na nyoso ezana kati. Au pire pe batumso bolinga Facebook, boko ke na maréchal Rive Kono na Facebook. Donc je suis ouvert à la chaîne YouTube Nangaï, Rivekono TV, né dans le bibo s'abonner. Et ça très important. S'il vous plaît, beau s'abonner. Voilà. Je vous aime beaucoup. Big bisous. Voilà. Bonjour fidèles internautes, bonjour bana monatier, bonjour na banka, na banoko tout, na ba sœur, na ba mère tout au baza branché ce côté à chaîne moment. Si votre chaîne YouTube Solo la vérité TV est pas Miguel Niema, place au linga Indusa na bagara boule, place au Solo na banka, na ba mère, na ba sœur, na ba ndeko tout au linga vérité tout kuta na awa na Solo la vérité TV. Cette fois-ci, c'est pour la première fois to yembe la bino sœur Marissa à l'Allemagne, à sa la musique religieuse. Donc il y a au monde on a moi titi mon pelo maestro Fabrigas donc on a titi de poto ma sœur Marissa donc azara en Allemagne ayeko sala enregistrement et awa azo préparer pe ba répétition et awa na mission awa to me ko so ba détail na yé mon sœur Marissa et en Allemagne fraîchement Allemagne à Paris ah c'est net moment plus ayeko enregistrer album na yé plus o azo sala ba répétition na ba frère na ba ndiko ah na Paris to tchela bino ba bilili nyonso na émission lelo. Merci beaucoup na bana nzambe biso bana nzambe bato balingaka maramu ya nzambe bato balingaka musique religieuse vous allez connecter brancher scotcher na chaîne YouTube na bino puis partager message ya malamu oyo sœur na biso Marissa a repartager les biso lelo na chaîne YouTube na biso Solo la vérité donc chaîne YouTube na biso lelo to ya ma sœur en Christ fraîchement d'Allemagne sœur Marissa donc et salut biso soukana bien merci de ma partenaire tout au bachara biso poids. Merci beaucoup na Julie Kabou, kit complet, patron des patrons Julie Kabou, merci. Merci na Eva Tumba na Katanvex, grand prêtre Gangolo na Katanvex. Merci na Venanga Kalemadova na Kata Lyon. Merci na maman Philbertine Samba, moi aussi à docteur Samba na Kata Londres. Merci na Accentoya na Kata Orléans, patron millionnaire. Merci pour tout, merci Bonhomme Biela. Merci beaucoup na Daniel Biongo, patron des taxis.
Merci pour tout comme soutien pour ça la pour Nabiso. Merci bandeko tout baza brancher scotché na chaîne YouTube Nabiso. Vous s'abonner na chaîne YouTube Nabino yangoyo. To yambara batutu, to yambara ba sœur en Christ, ba frère en Christ, to yambara missionnaire religieux, ba missionnaire chrétien, to yambara missionnaire typique, ba rappeur, ba comédien, ba joueur na chaîne oyo. Donc vous s'abonner puis na Instagram beaucoup Migenyema. Vous na Instagram to ça na Instagram pour Nabino, Facebook bokika Migenyema. Bon mon Nabiso to ça na Bo s'abonner, on s'en a besoin de plaisir. Merci de votre soutien, merci de vos commentaires, merci de tout au beau ça pour Nabiso, internautes, congolais, européens, africains. Merci tous les d'accord Nabino, tout le monde a des commentaires Nabino, tout le monde a des faits que vous s'abonner, tout le monde a des makambo et sur les bien par la grâce de Dieu. Yo bi garanza madame moko basambela nzambe. To kusambela. Tous en sœur Marissa en YouTube Saibino à Haute-Allemagne à travaux à Paris précisément dans le studio avec Nabiso Serge là à enregistré album naïe à répété à on a frère na sœur monsieur à Paris donc tu as vu nos images sur l'émission c'est la première fois que yamba sœur Marissa na ngai mo assez présenté na bananza bo bana nefsine site na bien site ni sur la vérité toza na site ya frère Nabiso sur la vérité voilà na CPP na comment sur la vérité c'est-à-dire tout sur la locuta tout sur la vérité en tout cas na pambo nzambe kokuta suna de mama mobali pour na kosasu œuvre d'esprit oyo nzamba tie biso toza awa et toza na studio na Paris après le studio to sasu moi par répétition aux amala pour na lokumu ya nzambe ezamba liboso na leki na site na ya frère na biso ya ayoko si prendre biso pe en studio yango tozwi po tolobela bino message pour oyoka babilo na biso to bano répéter na après oyoka olingo se présenter c'est Marissa nani bon comme na sœur Marissa Kinanga sœur Marissa Kinanga bayebi ngai po pe bayebi ngai te kasi ngai sœur Marissa Kinanga eza bato ye batuna ko banda musique wapi osala nyonso wana biloko wana nyonso batunaka bon ngai na banda musique banda bolenge na nga na bandango na Afrique na bomwana après na loba mingi na luka frère Odema na zwakanga na bolenge azaki accompagnateur abandeki koyedenga mpona ya œuvre d'esprit au lelo comme nene ebité so ka ebanga pe susu je ne sais pas puisque na leka na émission plusieurs fois na loba mpona frère Odema wana zaki na commune nini l'église nini nesikani bon frère Odema zaki ya moko ya quartier to zaki na ina ngula c'est ça kana pe église mosusu na leka na ba mipem basieya na Afrique bande kopé au basambela na sia na Afrique basambela pe na mipem na Kisasa basambela pe na IPPD na Afrique baebi c'est Marissa Kinanga c'est Marissa Kinanga obani koyembela nzambe na Kinshasa to na Angola bon na banda koyembela nzambe na Kisasa na bolenge na église nanga papa na prophète Moïse na mipem batuna so baebi na mipem après na Angola pe na continuer sous œuvre d'esprit pour nzamba tie kati na biso c'est ça na poto bon na bande vraiment ko linga vraiment te ne na voyage aka na kote na sœur moko ayebi ngai tukutani na ngai sœur Marissa toza ti lelo osala su musala nzambe tenga bino total biso toza na bamboka mo na Allemagne eza lokwa Paris te eza Belgique te et c'est faut ça la effort faut bimaka Allemagne oyaka osalaka o banda kokota besido sala oluka ba musicien o répétera tout ça
en tout cas na bandeki na nzela ba encouragement ya bandeko wana na ba été fonga na sala vraiment effort yango mone na bandeko ko sala effort ko ya ko longo Allemagne ko ya Paris eza ya facilité eza vraiment pas il faut avoir na patience poto ozapi na musamu so osalaka oza soufoye bana moi boye fo oya Paris moi boye ya Paris eza lokola bato bazana kati ya Paris ba osala musique na Paris eza ndenge monte na biso tozala toi na Allemagne to mutu mo azandeti na ba Hollande ba musique eza ndenge monte à partir à Paris to Belgique ou to Londres eza vraiment moi moké différent yango moni Seigneur ape abiso makasi a margata musika tozwaka ko luka koyaka ko travailler toujours travailler œuvre d'esprit oyo afin que évangile et qu'il liboso. Voilà. Maintenant to ba idole no ezana na vato yeba na voix na yo avato yo ka on ozoyemba kitoko to yeba na bandeko bona biso idole ya c'est Marie Zarana. Bon surtout le ba idole eza moi passé po na bolenge na biso to biso ki na ba jeune fille to no se permis singa na no se permis na ser kunda sister ser kunda sister bango mi balé na lobela ngo mingi na ndeko na e na sepela na bango na no se pena bango makasi après herba ser pour herba ser kunda sister bazalaki ba ser Marie ba komo ko bakisama après ba komo bakisama lo ba ser lor le batu bakomi ko bakisama ke ngai vraiment na sepela idole nanga ona bazalo sepela na musique yaki ba ser kunda sister na ndeko na e na bandeko na ye nazalaki vraiment kosepa na bamusike na bango mais du coup na poto a balobaka musique na poto a ebimisaka poto ebimisaka bamusicien te et puis yo uti na poto ya Allemagne eza trop mindele baza trop kuna par rapport à baafricain bazalaka na Paris ani bazalaka na Belgique baassurance ni ozo assurer bana na nzambe ke non des abo musique oyo ozosala ozo dépenser l'énergie ba transport ozo ministre pe mbongo na yo est-ce que kosimba. Bon, musique baloba tengai na hosala otonga na obimisa mbongo nanga. Musique ya laka producteur azali, soutien pas ezali, yango omone epeso effort, osala toujours musique. Ata yo mo poko batin et si lelo fona kende studio, fona bimisa na otona zo ki retard na me ko futa batike nanga. Seigneur a ebine nga zong sela biso. Apesi nga souffre de vie gratuit. Musique biso to osala te simbe senga na batana na fani moko oya linganga oya bongwani c'est-à-dire yangwana ndenga na posa œuvre d'esprit et kende liboso biso sala la musique te po batu tout ce qui wapi non mutuka moko avai na nkuku même na Allemagne wana mutafandika na nkuku moko yoki mélodie nanga en tout cas et ça la bien c'est-à-dire au monde musique ya nzambe eza musique moko te tozo sala ngo pona tozo karambongo non tous lango tous na ba retour ebele a opesi yo famille munene abakiseli azopia biso ba souffre de vie azobomba biso na tanga bitumba nzamba azobatela biso eza déjà Seigneur azosala kati na biso eza bien de parmi la ta 100 personnes ceux qui moko yo ki mélodie na yo a sepeli neti dernièrement neti ka ba publicité le kaka frère moko auti ko betela ngai lisolo abi na yo ka nzembo moko esepelisa ngai awa oyo salelinga ngabi iloko nyabi ngama onzamba salinga na poto et salinga vraiment bien puisque nazaki na bandeko na nga makila bango mo basape na poto 5 awa bande ko tantenga bande ko tantenga na 5 personnes wana moko azaki na bango 5 moko yaki malamu na ye 4 nyoso basaka kindoki c'est-à-dire basaki batakobeba bazai leki na yana leki na kulutu sikoyo abandeki banzembo abandeki azosa ba prière na ye banzembo komi ko pesa effort eso pesa ba encouragement après ko luka numéro na nga téléphone papa abai na kuna tindele CD na Suisse na baki soka tindeka ba ko na ko tindele CD omona se retrouver oyo salelinga ezo monana ozomona oyo essaye na bomoi na ye azoki ba cancer à tumeur azoki ba makambo belé et nanzila baloyembo mutu a se retrouver amona ba publicité nzembo abengi to zoka pe batu babengaka abandi ko yembela ngandi mobi mama pesa nga vraiment tindela ngai album wana lingi vraiment nzembo wana ozomona eza déjà un plus o biso to sepela mutu pe ayoki mélodie moko pe lo bon elobeli na nzembo wana bongwani oto azaki na ba difficulté perdre espoir kasi lobi a se retrouver sur ba mélodie azu espoir et pas nzambe ozomona musato sato sala ngote kaka ombongo non musique to sala ngopona mbongo te to sala ngopona mbongo soki pona nini non to sala ngona ebite pona nga eza vraiment pona mbongo te eza ka œuvre de bande ko na bino pe ka ebeli lo ba osala musique religieuse na mbongo
tout le monde a le comment concert il y a concert na yo na ba confrère na yo auto kotanga ba kombo ba tuté a ba kombo beta ba concert à droit d'entrée mais ba beta musique en Zambie tout le monde a ébélé surtout na Congo pour na otanga ba kombo toza conscience bebi kende za wana ba frère ébélé na ba sœur ébélé ba kombo beta ba concert à droit d'entrée mais ba beta musique en Zambie mais ça déjà ba beta musique bon au moins un salle au ba louer à concert et ça payant et où ta mani toi sur la période ba mani tie ba mani ekita puisque ba bazwa bilei balia dans la période ya mutoki oyo adana Eve o babi moi ça obota na pasi mobala osa na pasi c'est-à-dire eloko nyonso ceux qui bango batie concert payant puisque to basera ba mani déjà les cas ce que comment c'est série à kosa na mutoki c'est-à-dire kosa na mutoki c'est-à-dire ba bon wana mike yango ko futa salle o bango bazu ba instrument ba musicien tozana ba musicien a so pesi bango bon ote ba ya obete lote oyebisa bango mon frère opesi bango verset biblique botanga na puissance oto na lik to na marto botanga soki na nini allez na pesi bango verset biblique et si to sali prière bazongi na bandako na bango mo kuta zalia bazawana déjà kutu ba discussion bandi tu vois c'est-à-dire bango bazo sala œuvre d'esprit na bango musu pasa na mwasi na bana na ye ayepo asa babi mutakolia na kati elanga nkolo ne langa na ye aye ko sala na biso musique ayebi era ozonga mama tune bon yo ne lokote c'est-à-dire batu ba confondre raté ba lo ba ko ba musicien chrétien bopo ba musicien chrétien musique ba betarango na mu pépété mélodie et studio wana fo futaye et studio musique yana dépense na ebité roye ba domaine nango eza na dépense et studio fo futa okangi journal ba te studio fo futa sikoyo ba frère wana ba suko mbongo wana te mani to kepa na studio to zui mani to pesi mutalia na studio ndenge za bobiso ba na nzambe to ba santu to yemba ka studio fele to misal album fele non c'est-à-dire moi ba mbongo wana yango zo contribuer œuvre d'esprit pour toza na période ya dana Eve toza sous na période ite ya ba grâce o bat bazwaki nzala man ekiti allié ozomona eza différent série ya man na série ya dana Eve eza ne faut travailler na mutoki na yo bokunda na bango te mais lelo na Congo ba ndiko na biso ka le même surtout tele maka wana mais si lokwa ozo défendre bango bien boye et ça dit bien mais ba to baso yembela nzambe na Congo mingi baza ba exemplaire te mingi baza exemplaire te majorité lelo ba komo ko ba soni on a déjà au monde roi frère le roi Moïse Mbi tisiko azangi mbongo bala moi c'était ma balate OK kotora mai kalamba ikuna betara moi c'était maltetara moi c'était au jonga boy pasteur mukuna sali boy soki boy donc ba pasteur na biso congolais ba osala ba exemplaire te pour na communauté congolaise surtout pour na bande ko na biso pour na ba congolais bon ngai na koki koloba omoni na koko loba na koko tela bango boloba ah po bino na bino c'est-à-dire ozomona non bah toi pour la vérité hein te po ngai pona mona pasteur mukuna lelo bimi na mensonge le na oyoka pa ya batu balobi eza mensonge omoni babi yo mo tongo mona comment na yo mo ba fa batu ba yebisa nde omona ipa nde oyebi pasteur mukuna nde wana selon yo sala ba clip et rosa mensonge on a to yo na impression na yo moko bon pour nangai et koza na mensonge pe omoni oui eza mensonge puisque ba montage eza mutu muso ko zo longi nanga azupe partir nzoto nanga abambi atiena voix nanga ezali omoni to yemba na studio omona ba mixer voix na ba troper voix ba trop paraper voix na studio mutu muso so omona voix na wala ndeni mutu yebi musique ayeba te o eza voix ko troper soki pe lelo mutu ayebi makama ordinateur ayeba o eza montage o pesa montage te yeba naka po tokolo ba bongo pona ngai pona passer mukuna na pambolika nzambe ndenga bimi tozela mukone langa mutako jije bimisa na biso to osala ana se atango soki to osala soki passer nani passer Moïse soki nani wone sa biso te papa po ngape na telemia na ape na mabe na ngakute bele ozomwa pona na nga parfaite o mona po sepe o vai na nga po mono sepe na ngate pona ko ba te na mo santo na ka être humain to vivre na 100 ans oyo ya mupepa kaina c'est-à-dire kaina toujours vivre na mokili ya masumu ngana ko lo batie ba frère nanga ba mabe ba sœur ba mabe non muto ebi motema ya mutu vrai motema ezaka ka kolo muto ebi kati ya mutu na tangu toza même bible biso ko kwei pupula o ozonga na nzela bible biso fa serviteur nanga ba ko kwea na capable ya kotombola bango soki yo kwei na lisumu ata mokile zo chola yo asambela lokuta aza muta lokuta aza boye soko yo moko vaina nkuko bite ngai na kwei sœur Marisa kwei bon batu pe ba moni yango
ntango mosusu napopoli makolo na ngai nazongi na nzela na bongisi relation na ngai na nzambe sikoyo ntango mosusu lisusu mona asala après 10 ans yo ke ezongisa yango su na internet okomi oluki lisusu bamontage moko boye ozongeli yango na moment na 10 ans ntango mosusu nazalaki na faiblesse moko mpo ani bibe biso oza na problème na ndeko nobenge ya nkuku bosolola sikoyo lelo ekoma nango kolivre ozomona bato baotika mpe osambela te totika mpe osalela nzambe te ata kutu ndeni tokotika te tokokoba kaka tozela mokolo retour a Messi akoya ale bakoyokisa biso sikoyo soni epai ya bato toyembelaki bango banzembo bakoyokisa biso mpe soni epai ya bato bateyaki bapaster bateyaki baser bayembaki bafrère bayembaki tozela etikali nango mpe du temps toza su na temps te temps etikali te tokomi baprincipe biblique ezokokisama tokomi vers la fin tozo koshite yo eske nana ndimaki totambolaka na bamaske ozomona nana ndimaki kutu oyo ya Israël oyo Jésus 70 000 morts bakufaka Yesu abikisaka bango esilaka mba moko epidemie yango tozoyoka bientôt ekozongaka lisusu ozomona yango wana eloko ezosenga biso na bomoi na biso tolingi trop kojuge ozomona tolingi trop en plus tofara na jalousie makasi mutu mosusu omona linganga te akovivre akomema babando loba frère po akunda yo kaka mosusu aza na kindoki te aza na misala mabe te ka maloba na ye bato mabe balati yango tosala musique oyo toleka mpe na bakomba toleka mo na bakomba fort vraimen mona moko mosusu olamuki vraimen oloti ndoto mwana mabe obondeli nzambe moko mosusu ozomona vraimen toleka na batentation ya komona bote mpo bato baotala yo wana oyebi bango te bitumo mosusu ekoyuta na famille na nga te mosusu ekokuta mpe na bato ya libanda ozomona bafrère wana boye lobo bafrère Moïse bana boyebi te babitumba oyo bango bamonaka na vie na bango bamoïse mbiye bapaster mukuna bapaster bandeko mosusu oyo mpe bato oyembaka toyebi bitumba oyo eleka na vie na bango te en plus nous toza na comme biso tobengaka toza na balien ya libota après balien toza na batrône bafamille na biso basalasala basirène des eaux bafamille na biso touti tradition ya bekolo ne bekolo eza na babiloko nango d'abord na ntango tozobondela yango tokataka balien ozomona nga na uti na kotaki tata na nga kotaki mama na nga balien oyo evandi balien rétabli oyo evandi bahotel oyo bafamille ya nga bafongola nayebi bango nayebi te bakoko ya bakoko na nga nayebi te ozosambela nzambe yo memi évangile ta mosusu ozosambela oyebaka baretour mpe su ezonga mpo diable amekaka baoyo baza ye soki Jésus bamekaka ye pa serpent puisque bayebaki Jésus amwana nzambe solo yango serpent yaki soki oza moto ya ngambu wana serpent oya komeka o te ozomona biloko wana to encourager to oyo babungi tozonga na kati elanga ata tozolemba ata zonga ata bazofinga yo bazokritike yo balobi soki yo moko oyeba koselo makambo bakutu nango te soki bakuti yo nango oza na problème na nzambe soki bakuti na bango na yo te ata bako puisque mutu na ntango ozoyebana baproblème bando ya kaka ebele bato mosusu bafinga bango bato bakisi bafinga bango bato ebele ka mona aza na ye mpe nango te kasi bato balobaka kaka n'importe quoi mpo babimisa mosusu akofingo ndoki mosusu akofingo moto misala mabe tu vois ke tokomi na moment moko oyo diable azolinga amema bato nyonso na ngambu na ye bana nzambe bayoka su prédication te bana nzambe bayoka su banzembo nzambe te badécourager bato basambelaka baza bu non faut ozala na discernement mutu na bomoi na ye chrétien azala na discernement ayeba oyo na koyoka na oyo na koyoka te paster oyo na koyoka ye oto na kokota te c'est ça biso nde baafricain totika kojuge puisque tozalaka na trône toza na batrône toza na balien toza na bamalédiction oyo touti nango na bafamille na babiso oyo ya bakutime bafamille tu baza na bakutime na bango à part likabo koyemba likabo nini so nzambe apesi kati na bon nzambe atiaka bilo ebele babiloko ebele epai ya motu okocréer mpe eloko na yo okocréer même modèle na yo okoki kocréer même foulard na yo okocréer babiloko ebele oyo nzambe soki atie asali yo muna munde toza boye tozanga badon na biso mo espécial omonde osala eloko mo boye esimbi mpe nga nayembaka naza mpe na biloko nanga mosusu oyo nakoki kosala mpe na avenir eza baprojet ka oyo nzambe atienga apart koyemba naza na ngai vraiment babaka commerçant c'est-à-dire naza na ngai
commerçant mwana mwasi commerçant natekaka biloko bato nyonso bayebi na mboka na nga natekaka biloko à part musala ya nzambe naza vraiment na musala na œuvre na nga oyo na bandango déjà banda kala ya kotekaka babiloko tu ya basi mibali natekaka biloko na nga. Merci. Et tant que maman, tout le monde a vidéo moto circulé, il y a mon angoï Kassanji, qui s'est fâché contre la première dame de la République démocratique du Congo, Maman Denise. Et tant que maman, et tant que sur en crise, impression que vous allez tenir à propos, il y a un message qui est circulé sur Internet, na Congo, il y a mon angoï Kassanji. Bon, pour Nangaï, Maman Denise, na sepela na ye d'abord, aza bana 5, ana nzoto kitoko, ana bana 5, ana nzoto kitoko, aza mwasi kitoko. Na ebita te na critiquer te na ebité sur moment on a pe azana bana 5 obakola na ebité po biso ba certes zokola beauté fana kati wana biso ba fleur o to sala kaka to force aka kasi ko finga muninga o aza première ko loba ko critiquer benjir moko esala kinga posa ko lela na yoka ki pasi ko tale bela makila o ya sopi 5 bana o ya boti bengambe na bana mibali na basi ko finga azapi na ba jeune fille déjà ba koli ko mona nde bo ko finga mama na ye mabongo e bana wana pe ba osepela na ngote même ata biso to osepela na en tout cas biso comme ba mama ko mama o pa to longwana o femme ya président tout longwana na ndenge biso bana basi azape mwasi ya motu faut beaucoup de respect faut oza na so oza na ranki na yo lukango na ba forme musuka ya kolobanga en plein air na ministre bolinga to linga te to saika po bango ba vaina kita bokonzi to linga te to bango ba rocha ba loi biso to respecter bango biso ba mama to yoka ye po aza mama aza chef d'état to yoka ye aza mama mutu na mutu o ba yaka ba mama live pe to linga bango ba mama musu pe ba yaka ba mama toilette pe bazalaka wana ba mama bobila dawa c'est-à-dire eza il faut qu'on respecte bango d'abord pour se respecter mutu aza mukonzité même attendre ngazo lo ba bon je pense pas qu'on respecte ba parents na et ça vraiment dignité pour nanga eza dignité na mama oyo aza mama présidente na bana 5 ko ingir bongo na bana 5 aza kitoko pour nanga za mosi kitoko. Voilà. Merci pour to chiter tout chiter vers la fin mais toi parce que oza kanté album na yo ozo arrêter OK na oza troisième album premier album eza gini sala bika moi deuxième eza farta leti oya troisième karaté to cha to nga ko bimana ne o kasi je pense que na total c'est seigneur ndenga obomba biso na mawana e na 2021 ta mususu to ko tipo eza na combien de titres en fait bon et qui 13 bon to linga to cha 12 titres 12 titres nyoso na louange bon adoration ezali rumba ezali moi ba mélange vraiment ils en quatre. Mais est-ce que tu vas yoka des albums déjà bima ba kota lango wapi bon ceux qui batali ba beti Sœur Marissa Kinanga ba s'abonner na chaîne à Sœur Marissa Kinanga et aux amala mouvement ko encourager so ba kepe na ba Château Rouge ba omona ngo ba rozwango Château Rouge précisément pas Diego Musique non so ba kepe ba ya yu bana bango na ebite po ba sala ba partage que so ba kepe ba ya yu ba ozongo pa pasteur Francis Lola ba ozongo vraiment et ozala bien so bo encourager œuvre d'esprit to lembate bana nzambe to lembate o pasteur wana koya kinga na ko dingi na ngasuma ka mosambete ba farceur yo continuer na yo pa mama na ngai continuer na on sepela bandeko oyo ndenge tozo yoka pasteur na biso oyo vraiment nzambe azo salela ye koleka na omoni ete kasi ko respecter ba prière ko respecter ba air oyo ba tie ozo tosa ozo tambola na ona ko banga nzambe batu bazomona loboko nzambe batu bazomona loboko nzambe et pas vraiment évangéliste Charles pasteur Charles évangéliste Charles Bamako en tout cas na Bosta TV batu balinga mitoko to continuer ko partager Bosta et que les boso koleka to partager afin que mutu avandi na kuku moko boye ayo kaka ndeti nga en tout cas nazo se retrouver vraiment na kati ya Bosta ngai na koma kutu na un mois ta deux fois pour na prière
un mois ta deux fois faut na ya prière na ye ko sambela na ye vraiment ko ezate batu bazo koma kaka avant ya prière fa lukana kuta na pasteur non na musika nzambe a opéra ka miracle ye molo bateki biso femme perte à sang ye moko na kondima na ye bocheche bakalika a touché quel elamba Jésus abikaki même yo ndo ozana na musika ozoka bossa 12h ozoyoka ya 0h ozoyoka ya tongo c'est-à-dire kondima na yo ne ekobikisa yo eza bocha soto otia kondima na yo na ba matea kitoko afunguli biso to uti ko kota wa uti ko leka na jeune ya Gabon awa na moni ba miracle na moni loboko ya Nzambe soki na moni vraiment loboko ya Nzambe pe ko landaka air nyonso ko respecter air no a prière Nzambe azomi mosama na Bosta TV eza vraiment Seigneur a bomba biso na mwasi na ye na mama mami ba Nzamba batela bango afin que ko mona mosai na Nzamba boyo azobaka ba vérité ya bien en tout cas Nzamba pambola ndeti nga te na koma vraiment ko se retrouver ya koyoka message ya évangéliste Charles na koma ko batebe ba koma ko décourager biso ne bandeli o boy na boy yango baloba ko yoka eza mabe ko yoka muninga musoro bane loko azabo kasi ero approcher bango ozo yoka message na yo okomona azamo sai na Nzambe ya nguya pe ya solo Nzamba zo utiliser pour alors utiliser. Voilà, merci fidèle internaute au Kabwana bino na répétition. Oui, ça m'a tout à l'heure à Paris, il y a Sœur Marisa. Donc ce moment va remercier mes amis pour soutenir yo mo bambote na Allemagne peut se faire bande bombote vas-y bele balanda biso na Allemagne. Peut se bombote na batu ba soutenir biso na Nzambe. Na pamboli vraiment Nzambe. Baninga nyonso o balinganga. Na pesi ba mbote ebele na bana Nzambe mokili mobimba. Na pesi pe ba mbote ebele balingami o nyonso bakomi na bango koboya ba camarades koboya po makamba ancien partenaire basali biso bande kwa makila ba lien c'est-à-dire to découvrir makambo ebele baninga nyonso bakomi na bango kokangama epai ya Nzambe bakomi kokangama epai ya Nzambe c'est-à-dire to continuer na pesi bino mbote bande konanga nyonso en tout cas na pesi su mbote na chaîne oyo ezali ya Sola Vérité en tout cas bo s'abonner pe pa ya leki na ngai Nathalie Teko bon en tout cas bo s'abonner pa Nathalie Teko et ko asolo bila pe masolo kitoko ba couple Nzamba lola akozanga ko pambola binote ya na nga pe mami ye pe so aza en chaîne na ye Nzambe vraiment pambola binote pesi mami na frère na bana passer Riki na pesi su mbote na molinga mi malamu oya tikaka te na pesi molinga mi malamu Alice Ali mbote nazo pesa frère Mekanu ya nanga na pesi su ba mbote belé bisika bozwami na pesi frère Makonda na Bena ba mbote belé na pesi su ba mbote nanga ebele epai ya balolo Chantal na pesi bango vraiment ba mbote ebele na bosanité ko pesa balinga mi mususu soki okomi afo opesa bambote komaka moko bosani mwa mukie en tout cas na pesi lisusu mbote na ngai na ma faida na mobali na ye Nzambe vraiment apambola bango koleka pe na bosani te Sœur Lydie moko na Africa Food na pesi bango mbote na bosani te Sœur Dina Kiese na pesi mbote na pesi mbote lisusu na ya nanga Bert na Bianzuzi na pesi bango ba mbote vraiment ebele na pesi ba camarade nanga nyonso o ya Paris na pesi bango mbote tellement boze belé na omona nini onga na kopesa ya nanga susu Guy na Tchèque ye vraiment Guy Bray na Tchèque mécanicien bien na pesi mbote abatela ba na biso koleka na pesi susu mbote na ngai na Rachel na pesi mbote na Belgique Nzamba lola pona papa na ngai Zeki Mbulu na pesi mbote ebele Nzamba lola abomba biso susu koleka vraiment mingi en tout cas balinga mi obayoki kombote ekoza sumbala ya sima soki Seigneur apeso tokozwa numéro de téléphone pour na bande komusuba osepela message bande komusuba osepela pe ndingo lobby bande komusuba osepela pe peut-être basa ba commande logo plusieurs femmes d'affaires aux commerçantes
MC Morozo na posa ba commander loko na travers musano muso sala rapport ma musique muso ba loko na ba pambolo na nzela musique numéro ni ya téléphone ba ko surtout ya WhatsApp. Bon, numéro nanga portable ce qui est si est remonté na opesa au chango na se aux avons malamu ma numéro nanga mingi na changer yango eza na bande ko belé ba beaucoup mais la biso pour tout ce numéro mais on was intéressé. Oui, pour numéro nanga na opesa papa à moi est remonté au tiaka ba numéro mingi ba bazo mona muso ezo travailler li souté na changer ba coordonnées que ce que c'est quand leki émission autouni bango ba ozana numéro nanga ba ko biso mbale na contact eza mala. Merci. Mbisi la section la maman de Rachel tout ça va bien eh bah oui tout ça la Villeneuve Saint-Georges et pas yémo comme boss bah bien la Villeneuve Saint-Georges boss azaka moko veut dire salon de coiffure azaka moko restaurant pe azaka moko chez qui chez lui-même le boss bah pas donc boss des boss et Amédée les locaux boss nakacha Villeneuve Saint-Georges veut dire à fongola salon naé et puis à fongola na restaurant donc toye na salon to kati suki nde toye ko kati suki ngana Rachel to kati suki to sali na après to koti kaka na restaurant de kanga mikaka donc et ça na 7 rue de Paris dans la Villeneuve Saint-Georges 2 minutes kaka pamba na gare oko gare no pe na gare oye no pe kana makonete ngana gare na kan moi bem na ngaka na gare toye na makolo accueil eza kitoko makasi eza bongo te migenema eza bongo donc accueil ba oya mabato kitoko eza très propre eza te là au restaurant parce que les aga OK la restaurant va singa oui éviter peut-être on se retrouver pas ya boss olingo benga numéro de téléphone pour toutes vos réservations babi champagne ça nango prix à bien whisky et ça nango na prix ya bien colia kobanga noté parce que ici c'est la classe et la qualité to yamba artiste ya moi bayambi nani grâce mbeza sexy numéro de téléphone 09 52 31 92 04 pour toutes vos réservations takos à m'aider les locaux par le boss veut dire azana salon azana restaurant veut dire ma restaurant na salon veut topé c'est na Villeneuve Saint-Georges akanga ta la grâce mbezi marquer les buts wow babi boss azaka moko veut dire toli kolia kitoko na restaurant olé kitoko veut dire ake kitoko wapi champagne moins cher whisky moins cher kolia moins cher mais les propre c'est la classe bakata asuki awapi donner grâce mbezi la sexy veut dire toyi aona Rachel to kati suki to silisi toki na restaurant tout ça ni toli tout ça ni to bimi kitoko et pas moko babi boss musique ambiance kitoko les bongo te migenema takos na yekuguma mela yo masi yangu ya ve na yekuguma mela yo mokonzi nanga ya ve na yekuguma mela yo yawe na yekuguma mela Alona, yes, oh yeah, yeah, yeah.